makambo Balenda TV aye na ba novidade eh? Na makambo ya bien na makambo elengi. Bo s'abonner, bo maximiser po Balenda TV akoyindisa. En tout cas bozala desi te. Na Balenda TV boko se retrouver. Chaîne moko te kotikala kokoka lokola Balenda TV na Luanda mobimba en tout cas eza te. En tout cas bo s'abonner hein. Bo s'abonner ça kano makasi. Et ça la bien et ça fait leng ande poser ande kano. C'est pas dit que Vital Kamerhe abimi na prison mpo koboma eh, ba, ba, ba juge wana bango bazali donki na staff na bango mobimba basalaka mpo babomaka bato bango bato bakoti poison na bango bato bakoti poison na Kinshasa na epoka Mobutu totika oyeba ba poison te hmm? race wana ntango eye kaka banda Kabila le père na oyo rais oyo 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 akosaka mwana président se bakaboli mbongo oyo ebimi mpo basala kongo ebonga un libanais moko basakani nango ye mpe kamera apesi mwasi na ye atie mwana jb mpe oyo adoptaka mwana na ye kabila bato ebele atravaille na bango ebele bakufa asambaka kuto tomona kamera asimbaka ye te akritikaka ye asalaka ye mabe te mais bajuge ya bato balobi kaka likambo ezala claire mais bakufi kaka ndenge wana batiki basi na bana ba orphelin amida azali très dangereux koleka na coronavirus ah, ah. amida amida azali très dangereux koleka na coronavirus ah, amida wana ozomona wana yo solo mama amida alongwe nanu abali nanu na jb ntango aboyi jb jb akoyi succès esili ake na braza abali grand frère sassou nguesso ntango baboyani grand frère sassou nguesso wana akufi aye na angola abalani na didi kinwani ntango baboyani didi kinwani akwei azongi na kinshasa abalani lisusu na, na, na moyibi na biso vital kamere lelo oyo bazosambisa na televizio Na Balenda TV, elengi toujours. Donc elengi ezanga lipasa. Hein? Ande posé, ande kano.